makambo ya paix à son âme biloko nyonso wana ezali ba récitation à école primaire bino bozana yango o ba pasteur batiaka bino na kati ya moto na bino. Le pasteur vous dit paix à son âme. Okoyepsa congolais nyonso sangonine comment tu vas? Je vais bien grâce à Dieu. Tout ça vous ramassez na kati ya l'église. Grâce à Dieu Dieu n'est nani. Et puis paix à son âme. Moto oya tungisi batolere yaza na bomoyi. Boki ne paix à son âme. Bon, soki akei na lifelo aza mosala ya Nzambe te. Makambo ya malamu oyo ye asala ezali kobota bana na kobokola bana na ye. Nde makambo ya malamu asala. Mosala ya Nzambe. Personne na mokili oyo azali mosala ya Nzambe. Personne. Mpo Biblia oyo bozotanga na Kora oyo bozotanga, surtout Biblia. Po za book moko ya mabe penza. La Bible. Book ya mabe penza Biblia wana. Biblia Bonjour, bonsoir, très chers internautes, vous tous qui nous suivez de partout dans le monde, en Afrique du Sud et précisément dans la ville de Johannesburg, votre émission, la découverte de Aïdor Bokwala, une émission qui vous aide à découvrir des réalités des Congolais vivant en Afrique du Sud. Car l'actualité nous oblige de parler vraiment de ces dossiers et de recevoir pour vous cet homme qui n'est plus à présenter. Nous sommes déjà partenaire dans les réseaux sociaux, c'est vraiment mon invité d'aujourd'hui avec lui. Nous allons vraiment parler à long et à large concernant la communauté congolaise ici en Afrique du Sud et il va aussi nous parler de lui. Il est qui? Mon invité. Cette émission fera plaisir à Maman Odette depuis les États-Unis, depuis Canada. Il faut vraiment recevoir pour Nangai Moutouana. Regardez d'abord comment il est qui. Cette émission fera aussi plaisir à l'internaute Nyoso. Vous allez vraiment satisfait aujourd'hui. Il y a une réponse parce qu'il a déjà parlé partout. Naba réseaux sociaux, naba site, mais aujourd'hui au moins vous avez dit Aïdor Bokwala, il faut recevoir pour nous. Cet homme-ci, moi j'ai dédié cette émission à Jonathan Kapskapasula qui est mon confrère et why not à Patient Ilolo Karambong le boss silence. C'est mon invité et je ne jeterai pas à la dédure déjà. Bonjour prof Kilele. Bonjour, Mbotenayo. Merci beaucoup. Bateau déjà, vous avez représenté parce que les gens vous voient ces derniers temps, vous avez parmi Bateau Bassimi vraiment internaute, si on peut dire de la sorte, dans Facebook, dans les réseaux sociaux, Facebook, dans WhatsApp, dans YouTube, tout ça, on aura toujours yo, au bas peut-être à Libakou, Mbalali, au moment où on a site Nabis. Salutations et puis passage dans l'émission au dédié à mon panane. Bon, d'abord il faut le baquet. Biloko musala nazo kosala pe nazo sana bino nyonso zali pona misala célébrité nazali célébrité te nazali mosala ya mokili pe ya mboka na biso na tombe bino boboto bondeko bolamo milimu ya banzambe ya mindele elongo na motu na bino pe na maye na bino milimu ya Yesu ya Nzambe ya Israel ya prophète Mohamed mpe ya Coran na ya Barabe milimu wana elongo na mitema na bino pe na maye na bino ezonga esika ekendeki pe etika kwa mvote bino na tombeli pe na bino lelo tosala mosala malamu ndenge nazoko sala na bana mosusu balekaki ava bino mpo envoûtement bilimu mabe wana ya mindele oyo etungisi biso mingi na mboka elongwa tozala na milimo na biso ya bokoko tofanda ndenge tozalaki yambo mindele baya kutungisa biso na kati ya continent na biso pe na kati ya mboka na biso na Afrique. Merci beaucoup, je pense. Na dédié donc émission na bana mboka nyoso oyo bazana kati ya mboka ya Congo mpe na Congo au large parce que yambo ba mindele baya Congo ezalaki Empire Congo, enfin le Royaume Congo ekomaki na Congo Brazzaville, ezalaki na Gabon, ezalaki na Sud Cameroun, ezalaki na Angola nyoso ti na nord ya Namibie nyoso wana ezalaki Congo.
mpe soki okei kuna mpe okoma mpe na côté ya République centrafricaine nyonso presque à 2/3 République centrafricaine nyonso ezalaki Congo à part partie moke oza côté ya Tchad. Donc natombeli bino moye molamu mpe butu molamu et puis nasengi na bino tofongola miso matoyi na biso mpo tozongela biloko na biso ya kala ndenge tozalaki eza bonyama te. Merci beaucoup. Vous avez très vite compris que mon invité, c'est Prof Kilele. Je pense que Toko Tambamon a dit Pia Sije Nabiso. Si vraiment on lui est réussi aujourd'hui, c'est parce que Binonde Baba Kayidor Bokola, il faut vraiment au sala émission à Prof Kilele. Je pense que vous avez suivi toutes ces émissions à Zoloba Ming Ming en français. Les autres ont réclamé dans le Batabongo. Aïdor Bokola, tous on a besoin de un message à Prof Kilele, mais dans la langue Nabiso pour la compréhension facile. Nabato Basana fin fond, il y a Kinti, il y a Congo, Basana fin fond, il y a Kuna, kuna vraiment tout ça la émission on a lingala c'est pour cela senga qui Prof Kilele autorisation na prof si vous pouvez nous vraiment accorder tout soit l'émission na lingala Prof Kilele nous vous connaissons super bien osa parmi bat oyoba osa ko investir pe awana kata Afrique du Sud. Vous avez des écoles. D'abord premièrement félicitations de notre part parce que vous contribuez aussi à l'éducation na kata monde parce que il y a pas qu'à ezaka école moro ils en ba primaire ils en ba secondaire ba humanité tout le monde a contribué rapide na éducation na biso. Les gens vous connaissez super bien mais apparemment au bimi sous makasi après liwa il y a prophète nabiso papa Olang neto monio na ba Facebook na ba réseaux sociaux à disons que prophète Olang azo kende street na enfer. Ce genre de propos quand vous disiez ça bozomo na moi kilo na ngote na ba famille na ye na bandimi ya ye o bakotala yo o ba sepeli pété na ba vidéo oyo au sali au lobby déjà concernant papa Olang qui paie à son âme. Paie à son âme te mpe nazelaki ya kufate po na yebana peut-être zayi yo na batali na yo nde bayebi ngai te mais depuis kala naloba na banda mosala oyo depuis 1996 l'ère Laurent Désiré Kabila akoti na Congo. Bon, bien qu'avant ça nazali koleka na ba média mais ezana mbulo na nde na banda makambo oyo pour être sincère. Bon, donc nazelaki liwana yete et puis ezali ngai moto na kene koluka bino bapanzi sangote ezali bino nde boyaki epa na ngai alors soki oyepa na ngai nga na koloko donc nazelaki liwana yete et puis makambo ya paix à son âme biloko nyonso wana ezali ba récitation à école primaire bino bozana yango o ba pasteur batiaka bino na kati ya moto na bino le pasteur vous dit paix à son âme. Okoyepsa congolais nyonso sangonine comment tu vas? Je vais bien grâce à Dieu. Tout ça vous ramassez na kati ya église. Grâce à Dieu Dieu n'est nani. Et puis paix à son âme. Moto oya tungisi batolere ya zana bomoyi. Boki ne ba paix à son âme. Bon, soki akei na lifelo, c'est son problème. Nga na yebi lifelo zali ninité. Na yebi paradis zali ninité. Na kanisi lifelo na paradis nyonso zakawa na sekaka. Soki akei na paradis est allié. Soki akei na lifelo est allié. Mais il faut to loba makambo ya solo oyo il faut loba ma soki moto azana bomo epe moto akufi makambo ya malamu asala pe makambo ya mabe asala. Donc asala bato mingi mabe ezaka ka ngai te. Peut-être za ngai moto na zui courage ya kolobango. Mais na souhaiter mpe na kanisi après ngai bato mingi pe o ba fandi na nzinga ba bimate baloba ba kangango na motema te parce que ekosalisa biso nyonso communauté nyonso ya congolais na bato mosusu esika ba église na bango ezalaki il faut ba yeba ba vérité po to sukisa makambo ya lokuta o bato ya ba église na bato ya ba mosquée bazoko sala contre biso baindo. Voilà, c'est comme ça que moi je peux répondre à ta question. Mais ndito lobalobaka na biso babiso ki mowe ya kufi mowe ya zalaka na mongoni atende to biso na ba Kongo mingi zalaka soki muta kufi beaucoup plus azorande ba témoignage ya malamu ke o azalaki mais apparemment yo na parnaye o beti mingi ne ka côté mabe ke ba jeune na bo mabatu ba jeune salisa batu sala boy atane loko moko te malamu oza comme souvenir pitan ke mosala nzambo banda ko sala oyo ko zala na
aza mosala ya nzambe te makambo ya malamu oyo ye asala ezali kobota bana na kobokola bana na ye nde makambo ya malamu asala. Au-delà de ça je ne vois rien de spécial. Bon, soki asalaka na bakompagnie moko parce que on nous dit qu'azaki ingénieur soki azaki na kote ya malamu na kati ya bakompagnie wana tant mieux, il a contribué à ces compagnies, mais mosala oyo et rendre ye célèbre ezali mosala ozo bakaza mosala ya nzambe. Personne na mokili oyo azali mosala ya nzambe, personne. Mpo Biblia oyo bozotanga na Kora oyo bozotanga, surtout Biblia po za book moko ya mabe penza, la Bible book ya mabe penza Biblia wana. Biblia oyo bozotanga elobi nzambe azali omnipotent kaka eloko wana, omnipotent na omniprésence c'était pas omniscience, c'était omnipotent potent, donc azali na pouvoir, ça signifie azala makoki nyoso pe akoki kosala makambo nyoso, ça signifie nzambe azana besoin d'assistante ezanga mutu parce qu'il est Dieu. Non, parce que azali omnipotent akoki kosala biloko nyoso. Moto azali omnipotent azana besoin d'assistante bongo oyo bazokomi benga bazali basali ya nzambe, ba pasteur, ba prophète, ba bishop, bazali bato ya lokuta parce que nzambe azali omnipotent, donc aza capable ya kosala biloko na ye moko sans que azala na assistance ya bato. Ana besoin ba domestique te, azana besoin na ba soldat te, azana besoin na ba policier te, azana besoin na mwasi te, ye moko akoki kosala makambo nyonso, azana makoki nyonso. Bon, vous allez vous appeler tozali mosali ya nzambe. La kisabiso mokanda oyo nzambe akomela kayo ke apesi yo nomination pe apesi yo description de tâches qu'on appelle job description que ça la boy na boy. Mais ça par révélation. Lokuta ndoto ezali réalité te. Révélation nini? Kaka révélation bango, hein? Yo ndenge ni nzambe ya lobela kayote. Ndenge ni nzambe ya lobela ka cameraman na yote. Ngai na sala nzambe nini? Ngai kilele. Po abi mai pa na ngai te. Yo nzambe a révélé te lourmo te bovani pe ba révélo pe lobi moni ke salami. Qu'est-ce qu'il va me révéler? Eloko nini? Akorevelenga ngai nazana bana ngai nalesa bana ngai nalatisa bana natinga bana ngana chik na boma ka moto pe te na yiba ka eloko moto te na finga ka moto te na lingi bato nyonso bo ya ko se révéler na ngai pona sala ni ngana sala ni s'il veut qu'il vienne bo il azali ape. Pour vous Dieu et à quelle position na vie na yo nzamba za positionné azali posteur na la besoin a été le Dieu créateur azali pe créateur te za lokuta ya créa ni loba eloko nini ya créa likolona se ya créa ngana yo lokuta bongo bandako pourquoi zo créa ngote banza ko za fabriqué par l'homme. Alors donc ngai nzambe ezali ngai moto ezali banzambe bozulu bate parce que soki nzambe azali ezaneti ngai papate to mama quelque part yo boti bana pe omikangi na chambre ngako na chambre te bana ba mona yote bana ba yokata mongongo na yote omona wapi bobolobi aza papa na biso azali mama na biso kasi amimoni sa te. Se voit à travers de l'homme amimoni sa na nzela ya moto amibomba kapona nini il faut abimate soki bino bozolo makambo nzambe pe bomona ete bo bato liboma nzambe ndenge nini wana bozolo ba bolakisa biso nzambe nini obino bolobaka nga na yebi ke na mokili mobimba bato nyonso baza na milimu na bango to bilimu na bango toza na yango ya bakoko o bakufa po biso toza bato mwindo tondimaka milimu ya bato bakufa raison pour laquelle topesa bango ba offrande o ba pasteur na bino balingaka te biso tosala. Or na kati ya Bible elakisami ke ba Yuda ba Arabu ba musulman na ba religion mosusu ba pesa kape bazoko pesa ba offrande na ba nzambe na bango na bato bakufa moni soki biso bato mwindo tosali makambo wana ba pasteur na bino ba bishop na bino ba prêtre na bino balike ezaki ndoki. Mais lorsque vous disiez vous pesa ka offrande na bato bakufa pour penser qu'il est moto aussi akufa que genre et façon nini yo ko pesa la offrande moto azasu na bomo ite offrande ngo ko pesa ngo na ndenge nini ezambongo eza sacrifice ezani ezalaka sacrifice
moto mindo azali kopesa mbongo epai ya bato bakufa te. Kopesa nini? Tozopesa biloko ya kolia, tozali kopesa banzembo, tozali kopesa mabina, na moi. Eza na moi, eza na butu. Tozali kopesa ngana za mulega. Biso balega tozaka na eloko babengaka kabwasa. Kabwasa olami biloko ya kolia, nyama biloko ya kolia, okei na zamba quelque part, otia yango soit na sani, soit na bankasa, yo moko ozokoloba na milimu wana. Na milimu wana. Nalingi boye, po salisa nga bona boye, okutika ngwana. Ezala ba insecte, ezala ba nyama mususu, o baye kolia, eza milimu bakoko. Epe ba resultat ezali komonana. Bon. Ngai boyo kamalamu. Soki nzambe ya bayuda azali. To ya baalabu azali. Ezali nzambe na bango. Ezali nzambe na biso bayindu te. Boyo kango malamu. Mpo soki otangi na mikanda wana. Milimu wana ya bato wana ezokoloba. Soki otangi na Biblia Yahweh na monoko ya bayuda ye moko azokoloba ngai nazali nzambe ya Abraham, nazali nzambe ya Yakobo, nazali nzambe ya Musa na ya Isaac, nazali nzambe ya Israel, nazali nzambe ya bato mususu te. Azokoloba ye moko na kati ya buku wana. Nzambe wana alobi teke azali nzambe ya Congo. Mulimu wana ozoloba na buku wana alobi ye azali nzambe ya Lumumba te, azali nzambe ya Mobutu te, azali nzambe ya Kabila te. Alobi ke ye azali nzambe ya ba Abraham, ya ba Musa, etc. Azali nzambe oyo tondimi ya bato mususu, azali nzambe na biso te. Likambo na ngai na bino na bato ya maboma na miyibi ya lokuta ba parcelle bozo kokenda ni wana. Ba miyibi ezali ke batika kotungisa biso pe batika kotungisa milimu ya bawe. Quel est le dieu de Congo maintenant? Nzamba Congo nde aza nani? Makambo eza mutuna malamu. Tokende isika touta na independance. Yo oza mwana, ye pe aza mwana. Boti kubota malelo, ngape na bota maki na ba 60 quelque chose. Di bino na ba pasteur na bino na bo bazokumbenga batu ya Nzambe. Bolingi bolimisa milimo ya bato ba bunda pona independance ya Congo. Bolingi te ba Congolais bayeba mulimo wa Lumumba. Bolingi te ba Congolais bayeba mulimo ya Kasavubu. Bolingi te ba Congolais bayeba milimu ya oyo ba uti kokufa ni apa longtemps, ba Chebeya, ba Tungulu, na ba oyo ba Rwandais, ba Ougandais, na ba Burundais, na ba Sud-Africains, na ba Américains, na ba Français, na ba Anglais, bazoko buma mikolo nyoso. Bolingi te biso to yeba peto sala matanga ya bato wana te. Bolingi biso to continuaga ko sala matanga ya Yesu ke Yosa akufa pona biso. Di boye bisangai. Avant na continuer. Banzambe olingi na tuna na yanola o nzambe azali nane. Eza milimu ya bato wana oyo bazo kufa Lumumba bazaba nzambe. Bazaba nzambe bashebe bazaba nzambe. Babunda pona mboka oyo po mboka ya biso ezala ndenge zali. Banzambe na biso oyo il faut biso to bana kosambela Lumumba pasteur Kelele. Oui to bana kosambela Lumumba to oyo ba Congolais milimu nyoso bato yoso bakufa pona Congo pe oyo bazoko kufa nde banzambe na biso mpo so le pasteur la kufi pe okomi pe nzambe na biso pasteur nani so le sorry pardon so le pauvre qu'il la kufi okomi pe nzambe na komi nzambe parce que nzambe ya molimo. Nzambe za molimo pe biso bato ba Congolais milimu na biso za mingi à partir ya famille na bino à partir ya ngai ya ndeko no bato nyoso baza banzambe bazali dupliquer. Donc ngai soki na kofi na nzambe koko na nga aza nzambe noko na ngai esika na uta baza banzambe. Biblia na Coran ezali pe clair. Boki ko interpréter nsango ya Biblia ndenge mususu te parce que Biblia ngo elobi azali nzambe ya bawei ba Jacob ba Moïse bana eza bawei te batu bakufa te. Bongo biso bolingi to loba makambo na boto o bakufa na mboka na biso te. Soki Lumumba akufa apesa vina ye pona Congo
bolingi to makambo Lumumba te. Vous, selon pasteur Kilele, Lumumba est dit. Nga nazali pasteur te. Selon prof Kilele, Lumumba est dit. Nga nazali molakisi. Prof Kilele. Lumumba aza nzambe. Chabe aza nzambe. Bato bakoko na biso nyoso o bakufa. Baza banzambe. Donc totika makambo ya lokuta uzwa koyeba biso ke to croire na makambo ya banzambe ya mosusu nazo ko répéter. Tozana besoin bana na biso bankoko na biso pe bato bakoya bayeba makambo oyo bakongole o bawa basala nalingi te ke mémoire na bango ezala effacée. C'est ça mon problème. Boya ko inculquer biso te boza ko endoctriner biso Yesu pona qu'on continue. Likambo nini Yesu asala pour Congo ezala indépendant. Jésus Christ akufaki pona masumu ya ngai ya yo na humanité. Yesu asala eloko moko te pona indépendance ya Congo mpe na libération ya Afrique. Mais akufa pona masumu na biso nyonso. Yesu akufa pona masumu na biso te. Mpo ye moko soko tangi Biblia alobi batindaka ye kaka po aya ko sauver bampata ya Israël oye bunga. Liloba wana euti na monoko na ye. Bon, avant mindele baya na Afrique. Nzambe na bino bozo koloba azalaka. Nazo ko confirmer ngote nazo ko babilo ko zana kata Bible. Azalaka na Yesu pe azalaka. Bayebaki ke ba mindele bazo koya na Afrique po batongisa biso. Ba torturer biso, ba exploiter, ba yiba, ba boma biso, ba kata biso maboko, ba beta biso fimbo, etc. Yango Nzambe na Yesu na yewana bango balingana mindele kaka balinga biso batumindo te. Il fallait mutumundo atelema po mundela bana kubanga ye pe akima yango to bengi lipanda. Il fallait nkwame kuruma atelema. Il fallait Gamal Abdel Nasser bien kaza mundela à Égypte atelema. Il a fallu Ahmed Sékou Touré atelema. Il a fallu Lumumba atelema. Mpe awa en Afrique du Sud bomoni ba sud-africain bazoko sala marketing ya ba héros na bango. Ba Olivier Tambo Mandela bazana mokolo babengi Mandela Day. Mandela's Day awa en Afrique du Sud pe bazoko teka yango na mokili mobimba. Bakeko ba tongi monument bobimba il y a 14 mètres. Parce qu'à l'obaki seulement que entre Israël et Jérusalem on ne va jamais reconnaître notre indépendance si on ne reconnaît pas l'indépendance. Il y a des juifs, il y a des arabes. Tongi monument à Cape Town, il y a 14 mètres, bakeko tiango na Palestine. Ceux qui occupent en Angleterre, okukuta monument na yanani ya Lumumba, ezali je pense na Trafalgar to na Piccadilly, yanani ya Mandela. Bongo awa bato ba Afrique du Sud bazali kondima bato na bango o babunda pona bango ba Steve Biko ba Benjamin Moloise biso na Congo mikolo nyonso to yembaka to binaka Yesu ye asala nini na Congo pendant que ba mboka mosusu bazoko reconnaître ba héros na bango biso ba pasteur baza sponsorisé balingi biso to kende kobina o kena église o ke kobina o ke na ndako nzambe est-ce que nzambe azaka na kati ya ndako wana basi ba mona mbeto ya nzambe na mbeto wana na ndako wana nzambe afana ka wapi na ndako wana ezali ndako ya muyibi pe ya lokuta. Et puis awa nazo ko répéter biso nyoso to sala statistique ya ba pasteur nyoso ya Congo nazali tribaliste te pe naza contre mutute nga nazali lumumbiste pe nazali en même temps mobutiste. Mobutu azwa idée ya unité nationale à partir de Lumumba. Lumumba loba mouvement national congolais. Nga nazali na parti e bengani parti national congolais. Ce sont des partis unitaristes. Na lingi biso tous à l'ensemble. Awa nazoko loba. Nazoko loba na bandeko na biso baluba ya Kasai. Soki tozali na ba pasteur 10 na Congo. 8 to 9 ezali ba Kasayen. Eza baluba. Tokobanga te po tozo finga te tozo bande makambo ya réalité. Toyebi ke bino nyoso boza ba pasteur po ba église ezali ba ONG. Église ONG. Ezali ba ONG ezali sponsorisé par des organisations terroristes extérieures. Yango bino nyoso bakene kuna po ba sponsoriser bino. Bino boza ba congolais net biso.
Comment voulez-vous continuer à mentir au peuple congolais, à escroquer le peuple congolais, soit disant bino bozali basali nzambe. Kasai na biso na ba diamant na biso et poli ba bomi ba ndeko na biso na Kasai, ba bomi ba maman na biso, ba bomi ba camarade na biso na Kasai, pe bino bozaba passer bino ba Kasai. Bino nde ba bishop, bino nde ba prophète, bino nde ba nzambe, ba prophète Dieu Kadima, ba mukuna. Mais mukuna ako koya maladie akena hôpital ye nzambe akene kuluka bakisi na hôpital ya moto o nzambe asalate. Bo oza sikoyo nzambe ya ndenge nini. Botika bino baluba, botika makambo ya ki pasteur na Congo, ezali kaka bino nde bozaba complice du mal. Il faut que cela cesse. Bosala mosala mosusu. Bozonga na Kasai na biso. Bino baluba. Bokende kotimu la diamant. Botonga banzela. Botonga bandako. Bosala bilanga. Bo créer tourisme pour biso nyoso. Toyaka na Kasai. Po ba diamant etondi. Olie boteka kamabele ya Kasai. Bino ba boshab. Bino ba sami badibanga. Po ba bomba bandeko na biso. Et vous êtes content, vous appelez des pasteurs, ko prêcher, bozo ko prêcher nini. Nzambe ndenge nini oyo azomona bato azokufa, azoko intervenir te. Donc Yesu na Bible na ye, na Nzambe na ye, milimo ya mabenyo so bampeve wana ezonga na Israël, bisope to longwa na kati église. Awa na sengi ba mama. Parce que ba mama nde baza ba grande victime. Bolongwa na ba église bino ba mama na lingite pe na zo bateke to boma ba pasteur webi nene to ko boma ba pasteur eza simple to boma ba pasteur na ndenge mi bale kaka to ko isa ba église na ndenge mi bale kaka botika ko kene na ba église wana ezali bombe atomique ya liboso o boakeli bango yango ba ko ya na église te ba kokima mbala mi bale bombe ya mi bale na ngina loba botika kopesa mabonza na église kokangama. Yo mama fanda na ndako tokene na bilanga to sala musala botika kokene église eza na eloko moko te bokene ke église po bo bina po bolakisa bilamba pe boyemba yo kiko bina ndako na ote bokoki kolakisa bilamba na mibela bino ndako te mbeso ko sala mobali te zwa kopente bazo kosa bino baloba keno soki bokena na église okozwa musala bokozwa mibali de 1 pour ozwa musala il faut que na mboka investissement ezala na Congo misala ezalite pour ba investisseur bazalite bozo ko sala misala te pour ba investissement ezalite yo investir mingi bana mboka nakoya pour bato ya maelepe ya ko investir bazalite. O bazo ko yiba mbongo ya Congo, bazo ko tindango à l'étranger, bazo créer misalate. Bongo ba pasteur, ba prêtre o bazo ko yeb sabino ke no, boya to sambela pona bino. Boko zo musala. Bango bazana ba compagnie ya wapi. Bazana société ya wapi. O soki oye to ko prier pona yo, o ko voyager. Bango nde bazali ba ministre ya home affairs, ya affaires étrangères, ya immigration pour ba faire voyager yo, bazo ko sabino. Pasteur ne peut pas te faire voyager. Prêtre ne peut pas te faire voyager. À moins qu'il y ait une connexion na côté à Home Affairs, na côté ya ministère de l'Intérieur, to na ministère ya immigration. Bazo kosabino baza pe na secret ya mabala te ezalo kuta. Donc bo fana na bino ndako bo kenda ba église te bolongo na église bo pesa mbongo na to ko isa ba église nyoso et puis to tia minimo na biso to créer misala biso moko. Ndenge tozana l'état te. Pour l'état rôle na yango liboso ezalaka eti ya sécurité kimia na kati ya mboka pour attirer ba investisseurs donc ba investisseurs za bato bazana mbongo pe bato bazana mayele pour boya ko créer ba compagnie na kati ya mboka soki ba investisseurs bazo na mboka na biso te c'est parce que mboka na biso ezana makelele mbilinga ezana bitumba. Raison pour laquelle bazo kende côté mususu donc l'état na biso eza l'état ya kokoya eza l'état moko ezoko exister donc ba pasteur ba église ba musulman ba kosa teke bako benisa yo okozwa misala eza na Congo te parce qu'il n'y a pas d'investissement et puis bakoya kosenga bino bopesa ba mabonza abondisa mabe selon yo pasteur eza ki moyibi parce que
bosala kate bozana misala te muke oyo zokozwa olie oliango olesa mobali no mwasi na yo mwana na yo yo ozoko no pesa muyibi baza miyibi. C'est l'extorsion monétaire et financière. Bazoko yiba bino mbongo na bino bozana yango bozoko zwango na pasi ko pesa yango pasteur te bokomona après un mois za kutu mingi 2 semaines une semaine église ko koya. Donc ezali biso ndeto ko pesa bango pouvoir wana ba mama ba tata bana bilenge botika ko kene na église po batwana bazwaka mbongo eutaka na ba organisation criminelle o e financaka bango po balelis bala biso pongi bo kene na église te bo fana bandako pe bo sala mosala bo créer mosala bazaba miyibi bato ya lukuta profilele question ya suka na ya mama oyo poto si c'est mission parce na lenga dotikal na 2 minutes na sima régie prof kilele poto kabano na question oyo babota bana babota monter maté. Je salue cette dame, cette maman depuis les États-Unis, maman Irène. Elle va nous suivre avec Nangaïdor Sokutena, prof qui est les tournées questions. Vous êtes d'abord papa, parent, aux Anabana, au Boti, Bane Bele, Salomon. Babotara Bana, Babotara Mote Mate. Le loso qui est arrivé, moi Nanayo, Oyoyo Obota, ministère est bendié, à qui ne consale l'anzambeto, à comme pasteur, réactionner aux Alanini. Poyo, ozoboya maramba pasteur, ozoboya maramba banzambe, ozoboya maramba Jésus. Maintenant ton enfant, nzamba monier a commissaire siko mosali nzambe, quelle sera ta réaction? Nzambe to yeso abenga kamotote. Makambo aneza makambo lukuta, c'est de l'usurpation. Ce que nzamba abenga kabango, to comme na monde moderne technologique. Il faut pas enregistrer ka mungungu ya nzambe bayo kisabisu nzambe mungungu ya nzambe zakandeli soki bakutana kana nzambe il faut pas filmer nzambe pour ba la kisabisu. Ce sont des prétentions inutiles, c'est la ruse, ce sont des menteurs. Donc moi na ngai jamais nzambe akobengai. Pourquoi? Parce que nazali éducateur molakisi ya tabloka kate ezali na kati ya ndako. Ce qu'on a bana, il faut que la première méthode d'éducation est d'aller koloba na moto. On a le bakana bana ngai na mwasi na ngai to basi na ngai na moto nyoso na zoko sala na ye. Il faut communiquer, échanger. Donc je prépare mes enfants déjà na futur na bango. Je parle à mes enfants na bombe la bango loko mon côté. Je leur parle de sexe, je leur parle de mariage, je leur parle d'emploi, je leur parle de tout et puis na zoko j'apprends à mes enfants une des valeurs que j'apprends à mes enfants sur le travail. Il faut travailler. Il n'y a que cela qui rend la personne noble. Le reste est allé le kuta parce que passer le kuta tous les pasteurs sans exception. Donc pour vous moi on a eu à jamais comme pasteur tout ça l'église. Je ne pense pas. Mes enfants, je les prépare pour basala responsable de leur propre vie. Ça signifie pas gagner vie de la manière honnête. Ce que vous allez pasteurs, vous allez honnête, et aux yibi. Les pasteurs sont des menteurs et des voleurs, des escrocs professionnels. Parce qu'ils gagnent de l'argent gratuitement sans payer la taxe. Vous voyez ça? L'État a créé bouloté. Ce qui a la taxe c'était. L'État a zouaka mbongo n'a pas ko biso bato to futaka. Na Congo bazo futaka. Mpa côté pour accompagner zalité pe bato bazoko salate pe mpa ko bato o mike bazoko sala bazoko futa ezoke na kati ya poche ya ba occupant na ba complice na bango. Or l'État azoka mbongo wana na bampako pona kotonga banzela pona kotonga ba école